DG Polo na place oza mokonzi. Mokonzi aliaka nyama likolo moko te. Aliaka nyama de na pe. Mama wana akomi parti pris na bango ya ba gouve. Biso tout tokunda mpona liti moko te. Tokundela Ferre Gola to singa naza na bandani na bakonzi na kota te. Mais sikoyo eza na banoko moko boye bakomisi Ferre roi oncle na bango, le roi papa na bango, le roi ya na bango, le roi aleki na bango privé. Bafere aza kaka ya bango. Omoni voice na salo soki opanzapanza yango, il faut faire attention na ngai. Ngai naza différent na bato ebele. Moi, je suis pas musicien, ocomprendre? Moto ozoluka na problème, oyebi ye bien te. Nga mo mpe na mwana yolo, nga mo mpe naza mpe mwana kauka, nga mo mpe naza mpe mwana ya Limatonge. Keba na osolo omona fi na yo oregretter. Omonaka voice asali o sa voice opanza partout, comprendre? Comme yo olingi osala bes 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 na kombo na ngai, ya salaka bes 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 na kombo na ngai. Zala na fuye na bakuza na mona kote ozala banina te na bien comprendre. Nzela obiki parce que na si yo te. Omoni nga na koso prison, ngai na koso prison, ngai na koso prison, ngai. Donc faut tosala baémission moko boye ya mikolo oyo ke naokumisa Quartier Latin, me naolobela mpena vi na nga ere moko boye mpe esengi mpena ke vérité. Olobi mpe vérité moko boye, leader ntango aolanda yango acomprendre ke toza bato ya oui te. Posi biso kuna na Quartier Latin, ebele baba oui. Kofi abeta biso banko bango oui. Bablana ba Ronaldinho lelo baza les vie akobeta ata ba 3 mois, ba 4 mois. Matolo ya Brana na Ronaldinho na Masa na Hervé Delil azwa RAV 4, ezali moto amotuka. So aye otala Bruno Lodika, mbongo propre. So apesi folar ba 50, mais nga so na ye wana, Bruno Lodika bapesanga 20, ayebiki petit ndenge ayeba avec 20 ekosala mwa bien, ekobomba ye ata 2 jours. Omona, donc vieux, faut comprendre bafere yango bambasi, faut basiama selon nga, mpo Aigle aopesa bango chance en plan de CV. Mais biso toza baguerrier, toza kaka na kati ya jeu, toza bamusicien ya Congo ya Nzambe, toza bamusicien ya Kofi te. Wadire mfumu ye wana, vieux Papa Wemba aza su en vie te. Kofi olukanga osombelanga, acomprendre que je suis intelligent parmi tous ces musiciens na kane aomona te nde namoni acomprendre que je suis intelligent parmi tous ces musiciens. Amfumu lengilengi betu tuyangaleli kerika ku community Selembao batungeni mfumu inu keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Télévision na Suisse ozoriri ugwankunga mimboti ima théâtre mwana mamboti landa YouTube Télévision. Salon Flori. Mama moimwene mamwene kuna yuyuvula. Roger mwana mama bala. Makanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ferose yagine ferose ferose makangwe ferose makangwe Metro Makengwe. Shadombala. Voilà, merci à nos très chers internautes de Metro Makengo Tapis Rouge. Merci encore une fois, vous allez toujours continuer à s'abonner à la chaîne Abiso parce que tu as remarqué que l'émission la bino, tu as remarqué que le nombre d'abonnés vous allez toujours s'augmenter. Il y a été et ça fait plaisir, tu comprends bien que musalo tout ça la bino et ça que bino. Alors aujourd'hui, Christian Vangoulé, Papa Bonbon, ouais, mais ça toujours kokota partout partout pour nous l'actualité, kokota partout mpona kokende kolukela bino baactualité nyonso oyo ebomamaki, kobimisa yango na poisa mpe kopesa bino badetail. Donc aujourd'hui tokosola par rapport ya photo oyo déjà nayebi ke Héritier Jama, réalisateur na biso, akoposte yango déjà, akoillustre yango déjà. Photo oyo touti komona bongo ndeko Mpaka oyo azali ndeko oyo alobelaka mingimingi baactualité ya Ferre Gola, parce que boyebi ke makambo mpe ya musique, ndenge moko otambola, baartiste na baartiste bakoma na bato na bango, bajournaliste na bango, bachroniqueur na bango. Alors eloko esa biso mpasi, donc photo bozomona oyo réalisateur na biso azokoillustre déjà, komona ndeko Mpaka oyo azoki kozoka. Oyo eza te keno bato ya Fally Ipupa, na ngambo ya Fally Ipupa nde bayi koattaquer ye, mais eza keno CG ya Ferre Gola na nkombo ya Blaise Mpolo oyo bango nde bayaki, ayaki na basoda mpona koattaquer ndeko na biso Mpaka. Donc ekamwisi biso parce que komona CG ya mouvement ya Ferre Gola aye na basoda po ete babeta. Journaliste ya Ferre Gola. Donc eza eloko oyo vraiment ekamwisi biso. Donc mingimingi toloba nde na baaudio, parce que naza na baaudio, nabengaki bango tomeka koyeba le pourquoi ekomaki ntina niveau oyo tomonaki bango na bango Bagaulois babetana, bango na bango Bagaulois bazokisana. Nasepela toyoka yango nanu ensemble et après tosala bacommentaire wana après. Bonjour. Nde ndeko. Kitoko, ndeko nanga, oyoka te? Danger, danger, toza na biso. Yango dossier wana ya jeune wana mona bazokisi wana. Ebandi ndenge bazokisi. Bon, problème eza entre nous, toza Bagaulois, na Bagaulois tozali na groupe moko, surtout na bagroupe les Gaulois, babogade na presse mosusu préparer arrivé ya Ferre. Totie makelele, omona baémission, tolobi oyo tokoloba, sensibiliser bato kitoko. Arrivé Ferre epesi nini? Oyo bande na bano ebandela arrivé Ferre epesi nini? Même moral, biso nyonso na groupe na biso moko, Prince Intelligent de Ferre Gola. Biso tu tokobunda mpo na liti moko, CV tobundela Ferre Gola. Torisque nga naza na bandani na bakonti, nakotaka te na baplace mosusu, tokomaka te parce toteka baface toya Bagaulois, tobundela mpo na Ferre Gola. En retour, reconnaissance na respect na considération fe ezala. Ozokompone ya, mais sikoyo eza na banoko moko boye bakomisi Ferre lokwa oncle na bango, lokwa papa na bango, lokwa ya na bango, lokwa aleki na bango privé. Bafere aza kaka ya bango. Ferre Gola pa voyage, akemi kilawa, asengi babengele bacommunicateur na ye tu oyo balobelaka ye, oyo atalaka baémission ye, mais akobanda obengaka moko moko te na batelefone. So ndeni faut ekomisaka message epa motu moko, parce babiki mwa structure moko eza esangisi bajournaliste nyonso balobelaka ye. Message ekomi epa Gouverneur Gaulois na Fiston Fabi: bosangisa bana mai, bana pale, mwa réception moko eza awa, tosolola mpe osala mpe bien, toyeba ndenge tokosala po bamartyr ezoya déjà liboso ya martyr ezoya. Donc toyebi bango bakoke, baponani kaka Gouve, Fiston Fab. Na Fiston Fab na regretter mpe na biso ya kitambo, toadebi baparente kote, mais baveki yango bato ya kitambo ya bato baavance te na kitambo, kimutama mabe eleki to tolingani te. Baki baponani Fiston Fab, Gouve le Gaulois, Masamo Boyibula, Regard de la presse na Nasi Basele, bakepa Ferre. Omona te eloko yango mpe eleka na yango inaperçu, sans impact. Batuna baquestion lokola bana mike, salité salité. Donc sans impact, bachaîne na bango etalamaka te, bato bazozala nango te, eleki sans impact. Biso mpe subul toyebi te, tozalaka na groupe nde tozala na groupe, tozoprépare kaka bandenge tozosala, tozoprépare bamatch moko boye. Biso tuna batresi na bamusite, bacommunicateur na baministère, Ferre tobeta match, papa tomonika ba 18 te, tomonaka bavideo, bafoto wana, bana mai bauti pa Ferre sans bainforme biso na kati ya groupe, sans que babenga papa. Etiaki pitopale na kati ya groupe, badira mabe ebimi wana, tobebani ya kofinga efingami, ya koloba elobi, ya bamama ebimi na kati wana. Groupe esalaka nini te, epanzani. Biso toke tosali oyo ya biso Gaulois libéral, liberté d'expression. Bango batikaki kaka 5 kuna, Bogard de la presse. Bogard de la presse kute mo azalazala na bango te, batikaki kuna Bogard de la presse, Gouve Gaulois, Fiston Fab, Ibula na Pecho wana. Sika selo po biso sikoyo toza so ebele, po biso toza tia force, baza so ebele ebele ya bato nde tolongwaki wana, nde pa tosali wa biso groupe. Tobi ah, totala boye, DG Polo na place oza oa mokonzi. Mokonzi aliaka nyama likolo moko te, aliaka nyama de matoi. Bamoko wana akomi parti pris na bango ya bagouve, akomi mpe mpo bape bakabela ye pecho wana na si basela mwa kata pecho wana, tout ça. Donc biso kutu donc ennemi na ye. Ah, tomoni mpe aosaka na biso, biso toata presse. Presse ya quatrième pouvoir na monde, kote tokotraite na ye bien, yaka na presse, tocouvra mpe mabe nde to balobaka entourage ya Ferre eza mabe, bureau eza mabe, toyebi yango, mais tocouvra. Sikoyo toteka yango, sikoyo boye tokumisaka biso Ferre bien ya Ferre, mais ye DG Polo na piti otoka, tobeta bango masasi. Bémission mpe bandeti taka, toaso plus de soki 20 personnes, chacun de nous ayambaka bato, chacun de nous bayambaka ye mpe, tobeti beti. Sikoyo mission oyo ecrée indombiti, bakokanga baya baya paka bazoka boza mission oyo nga nasali bango na chaîne na biso mpe aisha obika chaîne Aisha nde tama. Nayambi ya paka abeta biloko anga boma biro wana. Ale kokota kaka ekoti bale bapele ebandi, nga nazwi bapele ya DG Polo, bapele babengi ya Icha, bapele ekoti ya blague te. Donc na minute oyo eza koninga. So lobi banoko toka na siège na biso mona yolo. Ba Gaulois libéral. Toka na siège moko wana. Tozalaka biso tuna ba gouve. Donc eza siège moko ya ba Gaulois. Eh bon, batie bango bazosala siège ya bango na sayo, biso totikali wana. Bana mai bafandi, tosolola kaka na groupe. Bana mai bafandi bazosala bémission, bamonaka DG Paul akiti na basoda lokola na guerre. Kuna nsima baya ya benda bakamera mosusu epanzani, batiombo ebungi ya paka, baniatie wana, bakangi wana, bamenace menace. Tala ye mpe mwana yolu, mwa menace wana papapapapa, kosa munduki na mutu pa pota ya paka, asali ka effort, afofuli na bapota wana, akimi. Omoi bafoto ndenge akangi mutu, donc eleka ebongo guerre eza makasi. Ah, mais déjà pour la bête fort. Voilà, merci. Donc, tu en pause na ba conversation. Donc, bo to ka ba ndeko o nyoso ba lobela Ferre Gola o tubenga bongo ba Gaulois abimisi vraie version na ndenge ya photo oyo et réalisateur na biso, pardon, aza ko illustrer ke bomona ndeko mpaka o aza pe chroniqueur o lobela Ferre Gola Jésus de nuance azoki makila. Donc boki vraie version ya ba ndeko o nyoso ba na lisanga wana, ba na groupe na bango oyo balobelaka Ferre Gola Jésus de nuance. Par là nangi susu naloba par rapport ya DG Mpolo. En tout cas esali bien te komona ke non, DG Mpolo oyo soki CG ya CG, pardon, CG, ouais, CG ya Ferre Gola koya na basoda mpona koya komenacer bato oyo babundelaka mouvement na bino, bato oyo ba comment, bato oyo balobelaka Ferre Gola. Boyoki nde ndeko expliquer très bien ke non, eza na bacommune mosusu oyo bango bakotaka susu neti baparti mosusu na babandal wana, parce que toyebi bien ke non, Bandal ezali fief ya Fally Ipupa DiCaprio, bien que Ferre Gola aussi aza ko faire partie aussi na histoire Bandal, mais plus net ba sinki non ezaka déjà base ya Fally Ipupa. Donc bandeko ba risquer ba vie na bango, bandeko bazo risquer ba vie nango, parce que ekoki kosala mpe barécupérer place mo bakobeta ye, bakozokisa ye mpo na kolobela artiste. E bino lisusu kaka bato boza pembeni ya entourage ya artiste wana, boye susu komenacer bango. Alors mpo kozalaka na respect ya presse, parce que sans presse baartiste musicien na biso na ndimi te ke bazala na bagaz oyo baza nango wana. Il faut korevoir no bureau ya Ferre Gola, parce que trop c'est trop. Bato balobelaka à chaque fois ke bureau ya Ferre Gola ezalaka bien te. Donc touti koyoka awa mpe kino ndenge ndeko oyo ye bazali bato balobelaka Ferre Gola alobi kino bureau ezalaka vraiment kitoko te, mais basalaka kaka couverture mpona kobomba bango. Na eloko moko ndeko auti korépéter awa, ntango Ferre Gola avant voyager, tomonaki comment émission moko babengaki Grand Plateau, oyo babengaki Grand Plateau, ayambaki baartiste, bachroniqueur na palais na ye. Déjà moi je pense que communication ezalaki no bien te, parce que moni Ferre Gola aza artiste ya monene ya mboka na biso. Ntango ozosala lokola émission moko boye na bajournaliste, il faut kopona bajournaliste oyo bakopesa le meilleur, bajournaliste oyo baza obenga bango mpena bajournaliste au vrai sens du mot, parce que komona un grand artiste ya mboka na biso Ferre Gola kovanda liboso na ye, bajournaliste bavandi wana, komona Gouve le Gola. Premièrement, Gouve le Gola aza chroniqueur ya musique te, en plus Gouve le Gola aza journaliste te. Mais komona, moi esali yanga mpasi komona Gouve le Gola avandi wana, azopose Ferre Gola baquestion. Bon, nayebi te soki balese yango ekomaka bongo bongo, ezala mutu oyo ezaki alobelaka, alobaka na part na yo, ezala mutu oyo afingaka na part na. Moi je pense que bato baGouve le Gola bayaki bato moko boye oyo bazalaka lokola badéfenseur ya Ferre Gola, neti baporte parole. Deuxièmement, komona la fille en question oyo babengi na nkombo ya Nancy Basele, oyo na barespect na ebele parce que aza concert na ngai, mais koyoka déjà ke abimaka na CG wana babenga soki Blaise Mpolo, ki abimaka na ye. Donc so otali même nde bandeko journaliste basololi na Ferre Gola, osanti ke même baquestion oyo bandeko journaliste basololaki na Ferre, batunaki Ferre Gola, à part moi moke ndeko Fiston Frappe nde namonaki aki na maturité, mais baquestion moko papa otuna no yo un journaliste oyi otuna comment otuna artiste musicien question obananu Papa Hervé et le Prade boye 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 boye, otuna no question moko omonaki question wana ezofavoriser. Donc baquestion batunaki Ferre. Kolongola baquestion moko ya sens, eza na ta na basens te, ezanga mituna makolo. Et or que ngai na mituna no, comment ndeko Nancy Basele wana akomaki ntina niveau okende tuna Ferre Gola baquestion moko atunaki yango mpena ezanga nango mpe ata science. Baquestion moko nde bazobanga Ferre Gola, nde baolenga Ferre Gola, eza baquestion moko boye te batunaki ke oyo eza mpena ke non, ekoka ko comment et rendre mpe artiste difficile mpona korépondre baquestion mo boka makambo boka balobelaka badynastie, balobelaka makambo oyo déjà artiste arépondaki yango dada, arépondaki yango facilement, contrairement nde tomonaka mpe bandeko Ken oyo balobaka ke non, bandeko Ken bapesa mpe identité na bango, identité ke non, bakumisaka Fally. Mpo mais tomonaki ndeko Ken na ndeko Valdi balotunaki Fally question par rapport jour Fally pakisa carnaval, ne omonaki batuna baquestion mosusu mpe oyo artiste mpe avant répondre azo réfléchir nanu déjà. Deso 16e polo komona ezokima nango, parce que nga déjà epesi nga déjà kanda komona ke ake kozokisa moko oyo azali na monde ya média. Eza vraiment manque ya respect. Donc obimaka nano na journaliste yango, boprivilégie journaliste yana akende kosala émission na Ferre Gola. So mpe totali mpena bien par rapport à kombo ya Ferre Gola, nde bajournaliste nyonso babengaki conception émission, babengaki grand plateau, nde mpe basola na Ferre Gola. So otali mpena kitoko, omonaki émission wana par rapport à kombo ya Ferre Gola ezalaki na impact te, ezalaki na impact vraiment te. So otali même bachaîne na bango osala bavue ebele te. So otali même nde ezalaka soki artiste ya monene asali émission, mona mpenaki na bapage baotyango ndenge tomonaka Ferre Gola asalaki émission dernièrement na sango, tomoni ke ezalaki na impact, epesaki vraiment makambo. Alors eza babiloko moko ya déplorer. Moi je pense que Ferre Gola, Jésus de nuance, c'est le temps ya korevoir vraiment baentourage na yo, komona soki CG Mpolo, soki Blaise Mpolo na kokende komélancer baviolence moko bongo, makili ebima. Mpe en plus atindaki, akotinda ne mpe audio, azani mpe très à l'aise kotinda audio, naluka na audio yango, kotinda audio koloba ke non, ndenge eza wana, soki omoni ke kopanza audio, soki osambwisanga, sala na yango. Moi je pense que bato baotravaille pembeni na baartiste, balongolaka nanu ki amitié nanu na place ya mosala. Bozalaka te ke non, lokola Ferre Gola aza camarade na yo nde okosala nyonso oyo yo omoni ya kosala. Eza vraiment bien te. Il faut korespecte presse ya mboka na biso, il faut korespecte bandeko nyonso oyo baosala mosala na bango mpona kofaire propulser artiste na biso ya mboka, Ferre Gola, Jésus de nuance. Mais avant tokɔta na deuxième partie oyo totala bongo tolobela ma Quartier Latin. Donc naosepela nalukela bino video oyo. Voilà, donc naluka audio ndenge ye Blaise Mpolo, CG ya Ferre Gola, aloba na moto amenace kena soki opanza no video, soki opanza audio, pardon, panza no audio. Omoni voice na salo, soki opanzapanza yango, il faut faire attention na ngai. Ngai naza différent na bato ebele. Moi je suis pas musicien, ocomprendre? Moto ozoluka problème, oyebi ye bien te. Nga mo mpe na mwana yolo, nga mo mpe naza mpe mwana kauka, nga mo mpe naza mpe mwana ya limatonge. Keba na osala, omona fi na yo boregete, omonaka voice asali o zwa voice opanza partout, comprendre? Comme yo olingi osala buzz na kombo na ngai, ya salaka buzz na kombo na ngai, zala na fue na bakuza na mona kote ozala banina te na bien comprendre nzela obiki parce que na yo te omoni nga na koso prison ngai, okomprendre mpe nzela. Voilà, donc bouti koka déjà ye CG ya Ferre Gola, CG de nuance, ndenge azo menacer ndeko Mpaka oyo tobomona na bafoto baotiela biso, azoki komenacer. Moi je pense que makambo oyo, Ferre Gola, CG de nuance, vraiment il faut qu'on revoir nos bureaux, parce que non, moi je me rappelle ntango bakangaka Ferre Gola, nalandaka émission moko ya frère na ye Orly Gola asalaki pa ya Noli Tambuso, nabosani te, frère propre biologique ya Ferre Gola alobaki très bien que non, Ferre il faut arevoir entourage na ye. Ntango déjà ndeko na alobi que non, Ferre Gola faut arevoir entourage na ye, na presse bato balobaka que non, Ferre Gola faut arevoir entourage na ye. Mais tomonaki artiste Ferre Gola ntango azongaki Kinshasa, na conférence de presse na ye, alobaki que non, entourage na ye eza bien. Mais par rapport ya makambo ndenge tomona baréalité sur le terrain, entourage ya Ferre Gola eza vraiment kitoko te, eza malamu te, bazovendre artiste bien te. Ferre Gola non, par rapport na ndenge musicalement boye, aza fallait pas aza na niveau aza nango lelo, po azala vraiment na basuccès. Nakopesa, nakosola bino eloko moko boye avant topasser na deuxième sujet. Vous voyez, omoni artiste lokola Ferre Gola, déjà soki bureau na ye, entourage ye bazalaki fort. Bazalaki na bastratégie, bazalaki na bato mpenza bana baidéologie. Nde tomona bamaison mère ya kala, nde tomona bakote baFally ezotambola, nde tomona bakote baHéritier Watanabe ezotambola. Ferre Gola ayaki motu fa abeta Stade des Martyrs kana nde ya 2022, parce que Ferre Gola, ntango bakangaki na Poto, bato nyonso bazalaki na poso bamona Ferre Gola. Déjà kolonga Ferre Gola na Poto, déjà ntango bakangaki eti bazobima, soki biro ezalaki makasi, bayede bakende banégocier Stade des Martyrs, balouer déjà Stade des Martyrs, bafixe date mo boFerre apaka ndeka na Poto. Nde bato bayebi ke bakanga Ferre Gola. E jour oyo azalaki no, ta mosusu na décembre oyo, ta mosusu na mois de novembre, nde bange batiaki le 19 soki novembre na Palais du Peuple. Soki bakangaka nde Stade des Martyrs, ezalaki no neti exemple le 19 décembre na Ferre obeta na Stade des Martyrs, le 15 déjà aye Kinshasa. Kaka ndenge na aéroport bayambaka ebele wana, 4 jours après, soit 3 jours après le 19, bato bange baya Stade des Martyrs, bato bange Ferre Gola yango asala plein, parce que soki otali événement monene oyo lokola po kokanga artiste ya monene ya mboka na biso, ezalaka lokola événement. Tomona bapapa Wemba ti Papa Wemba à l'époque azalaki nde na succès par rapport ya kombo ya Papa Wemba, mais par rapport pene baplein, par rapport ya makambo azalaki nango te. Mais ntango bakangaka Papa Wemba na Poto, ntango Papa Wemba azongaka Kinshasa, bomonaki no bato baya na aéroport plein. Papa Wemba na carrière ne mobimba, déjà ntango asalaki basuccès na baémotion, asalaki basuccès ba l'époque wana, bafa wana na bakipapa, mais na Papa Wemba oyo mpena basera ba nouvelle écrite na ba Al Pacino, azalaka na sino impact vraiment te. Mais ntango bakangaka ye, ntango azongaka Kinshasa, bomoni keno bato baya koyamba ebele ebele na baaéroport, kino batambola makolo ntina na kati ya Matonge. Soki Papa Wemba na ntango wana ezalaki événement, combien de fois elingi ozala epai ya Ferre Gola? Parce que na minute tovivre époque ya Fally Ipupa, Ferre Gola, Héritier Watanabe, bango nde baza na makambo, bango nde basimbi génération oyo. Mais bino boza bato boyaka pembeni na Ferre Gola. Déjà kaka nde bakangaki Ferre Gola, ekoma eloko ya événement moko boye, fallait boprofite na eloko wana, voire même Stade des Martyrs ebetami te, même comment eloko botiaki oyo nini, eloko botiaki oyo Palais du Peuple ebetami kaka te. Donc actualité oyo bakangi Ferre Gola oyo, bokoki koprofite nango actualité na bolection kaka boye. Artiste ye wana azongi Poto, nde artiste azongi Poto, makambo na baprison wana, mwa eloko abénéficie nango eleki nango kaka boye. Donc bata bureau, eloko makambo, place oyo ezalaki fo bosala makambo mpona kovanda artiste na bino, bosala yango te. Mais place oyo ezali mpona bacompte rendre na bino boye, oye na comment CG ya mouvement, oye na basoldat, même si bajournaliste na bino baocritique bino parce que mosala esalama bien te. Toi, tu penses vraiment que soki mosala ebanda kosalama bien na bureau ya Ferre Gola, bajournaliste balingaki bacritique CG na bango? Moi, je ne pense pas. Mpe en plus, comment déjà CG, yo oza nde ndeko auto bana awa na audio, yo oza mokonzi na bango, il faut oyoka koto oyi mpe koto. Mais vu que obukaka déjà ndeko na biso na si basele, ngai nalobi bango te, boyoki na audio ndenge bango mo bajournaliste bagaulois nde balobi keno CG wana abukaka journaliste na mwasi oyo parmi bato basala équipe oyo bakende baFerre baquestion. CG abukaka ndeko wana. Bandeko na biso basi, boyokisa biso soni mpena. Donc bandeko na biso basi ebele, bajournaliste nde boza na bobimaka nano bato babiro bamusicien yango na baémission, bokoma obligé ya kolobelaka bango, mpo yo doyende oza na CG ya mouvement na abukaka yo. Soki oyebisanga so mabe ezali ya mouvement, oyo oloba ndenge nini? Oyo oloba te. Ah, eyaka mpasi. En tout cas, tokotala biso na deuxième sujet. Deuxième sujet ya émission na biso, tolobela par rapport ya comment nde biso nyonso toyebi kendo ndenge ndeko Ambassy Bourgeois, parce que jusque là bato bakocontinue kaka toujours korépliquer na bapropos ya Ambassy Bourgeois, bato bakocontinue toujours kaka kofinga ndeko wana na nyonso oyo alobaki kino Fally Ipupa aleki bamusicien nyonso ya République démocratique du Congo, kobanda na Wendo ti lelo. Toza bongo na mission mwana suka na biso na musique, totiaka lokwa Innoss'B, avec tout le respect, mais Innoss'B totiaka mwana suka. Donc tosolaki na musicien moko ya Quartier Latin oyo tokoboma kombo mpona koluka baproblème te. Vous imaginez que non, aujourd'hui Ambassy Bourgeois, Fally Ipupa aotambusa bango partout na monde entier. Fally Ipupa na Kinshasa basalaka so bawumeli, so bawumeli makasi na Kinshasa, ezalaka un mois, basalaka une semaine, ta mosusu 4 jours, ta mosusu 7, comment 7 jours. Omona bango baza na Libreville, omona bango baza na Guinée, omona bango baza na Burkina Faso, omona bango baza na Côte d'Ivoire. Ya bongo sikoyo Ambassy Bourgeois na musique ya lelo, ya musique ya galère, aya oflatte, même si bino bobe yango flatterie, mais c'est normal, il faut aya aflatte leader na ye, parce que leader na ye aotambuse partout na monde entier. Na mwa moko, musique etambolaka na forme, musique etambolaka na propriété, musique etambolaka na elamba. Na mwa moko, Ambassy akokosa ta mosusu exemple 20 basket na mwa moko, mais oyo ta mosusu na bamusicien maison mère na mwa moko, ta mosusu bakotisaka yango te. Ozo comprendre? Aujourd'hui, na ndenge ya crédibilité, na ndenge ya bavoyage, mpo musique tochange maloba te lelo, mpo ta mosusu ekomi ke sauf bamusicien Fally baovoyage. Musique, il faut toyebaki. Musique ezalaki que non, ba Maison Mère à l'époque badomine. Maison Mère akendaka Poto, BCBG akendaka Poto, Quartier Latin akendaka Poto. Bamusicien so bauti Poto, bayaka, bagangelaka biso, balakisa biso babasket, balakisa biso bilamba. Aujourd'hui, bamusicien Fally bakokotisa plus mieux que bamusicien Maison Mère, bamusicien Fally bakokotisa plus mieux que bamusicien BCBG, que bamusicien ya Ferre Gola oyo bakenda Poto kala, mpe bamusicien ya bamouvement nyonso. Par ntango mosusu mpe Héritier mpe, bien sûr, bakotisaka, mais bamusicien Fally bakotisaka koleka ya bango. Toloba vérité. Mais Ambasi so amoni que non, ntango mosusu azose retrouver na vie na ye, par mois akotisaka ntango mosusu 20 basket. Apesaka baexemple mo terre à terre. Pourquoi pas ekoempêche aya kokumisa leader ne Fally mpana oyo nyonso Fally mpo asalela ye? Aujourd'hui, vous imaginez que non, orchestre lokola Quartier Latin International, Koffi Olomide oyo babengaka le patron de la musique congolaise, auti kokende États-Unis, akeye moko, atiki bamusicien na ye. Est ce que bamusicien bakoyima ou soit bamusicien bakobetela patron bango maboko? Parce que aujourd'hui, tant tomona d'ailleurs bafally mpo banani, comment, badeplique Pomba ake Poto, amemi bamusicien. Aujourd'hui tomona banani, comment, Fabregas Maestro auti kokende États-Unis, amemi bajina pmf, amemi bamusicien na ye. Mais pourquoi pas Koffi Olomide lelo apesa mpe chance na bandeko oyo bazotravaille na ye? Ntango mosusu ata bokosala ta sélection mwa 8 personnes, amema bango États-Unis. Même si so bandeko wana bakokima, même si bakimi trop, bakokimi 4, est ce que eloko ekolongola nini na bagloire nyonso oyo Koffi Olomide azalaka nango na musique ya Congo na biso? Alors toyoka sikoyo audio ya bandeko oyo baza en entourage ya Quartier Latin, ndenge balobi par rapport nonu ya bapropos ya Ambasi et par rapport ya ndenge bango bazokemba na Quartier Latin International ya Koffi Olomide. No nga mpena mingi baloba eza te, na koyokisa bino baaudio oyo et après nakoki koya kokommente nde na suka leta. Na oluka audio, nayebi que mon vieux na minto des cotine de tani papa héros aotala biso. Donc ye so ozala na ye mpena pembeni, osanti mpena que non, tolembaka bahéros. Mon vieux Scotine de tani papa héros, to biso toliaka mpena bahéros pembeni na yo. Nayebi que na Lwanda, Michaela Brown Manuel, mwasi kitoko, mwasi mwana piercing, donc vrai chéri, Michaela Brown, Michaela Brown Manuel na Lwanda, nayebi kotala biso bani. Mwasi aboya na ye mpena extra clair, mwasi aboya na ye hydroquinone, yo tiaka no tioko te, parce que garda toujours mpena teinture na yo naturel bani. Yo mpena ozwa mpena tioko, porter plainte, bosamba na ye, olonga procès, parce que Michaela, babi Michaela Brond, na Lwanda, mwasi kitoko, mwasi alèvre rose, mwasi mwindo, mwasi aboya na ye tioko. Bambote no depuis na Lwanda mpena. Yo nde moto osimbi Lwanda mobima na vrai chéri mwa moto aleki yo na kitoko te. Faut sentir taille, faut sentir sourire, faut sentir bajolibilité, faut sentir mpe piercing, kontaka nyonso makambo banini. Alors toluka nanu déjà baaudio wana, toyoka yango, nayokosa bino yango. Voilà, nalukela bino audio yango, boyoka bandeko ya Quartier Latin Latine nde bapesi bapoint de vue par rapport à Bambasi. Toyoka yango ensemble. Sila bambasi wana, bon, moni bambasi badondwa. Pourquoi? Parce que président na bango azopesa bango makambo, président na bango azofungola bango motema. Tala bave quadre, ngai ngai natumba Koffi te, mais na ngai nabeta bavérité. Ndenge nini Koffi akosala tournée ya Amérique sans kotambola na Quartier Latin? Moto lokola Koffi, soki Fabregas azomema bamusicien, y compris na bagina PMF, baporte parole, babeta States, ata bokokende 8, ata bokokende mwa dimi, mais base faut ezala, délégation faut ezalaka kaka tempo orchestre ya Quartier Latin. Quartier Latin Fashion existaka te, papa. Quartier Latin eza moko place leader avandaka. Siège ya Quartier Latin eza na Kinshasa, siège ya Maison Mère c'est Kinshasa, siège ya BCBG c'est Kinshasa, siège ya Roga Roga c'est Brazzaville, siège ya Serge Beynaud c'est Côte d'Ivoire, siège ya Davido Cameroun. Tokosana te na wana betelo mo mpena nazongisa Koffi, mais engai ebimaka fo, mais tokokende kaka, totalela vie na biso. Bambasi baosiama mpo Aigle atambwisa bango na monde. Aigle asalaki Ambasi chaque mois abakisaka ata 20 baskets, mais nga so nabakisi par exemple deux baskets na mwa moko, befort na nga cv. Donc faut tosala baémission moko boye ya mikolo oyo que naokumisa Quartier Latin, mais naolobela mpena vie na nga. Ere moko boye mpe esengi mpena que vérité, olobi mpe vérité moko boye, leader ntango aolanda yango acomprendre que toza batalo ya oui te. Posi biso kuna na Quartier Latin, ebele baba oui. Koffi abeta biso banko bango oui. Bablana ba Ronaldinho lelo baza les vie akobeta ata ba 3 mois, ba 4 mois. Matolo ya Brena na Ronaldinho na Masa na Hervé Delil azwa RAV 4, ezali moto ya motuka. So aye otala Bruno Lodika, mbongo propre, so apesi folar ba 50, mais nga so na ye wana, Bruno Lodika bapesanga 20, ayebiki petit ndenge ayeba avec 20 ekosala moi bien, ekobomba ye ata 2 jours. Omona donc je faut comprendre ba faire yango. Bambasi faut basiama selon nga po Aigle aopesa bango chance. On prend de CV. Ouais. Mais biso toza ba guerrier, toza kaka na kati ya jeu, toza ba musicien ya Congo ya Nzambe, toza ba musicien ya Koffi te. Wadire mfumu ye wana vieux Papa Wemba aza sous en vie te. Koffi oluka nga osomela nga car comprendre que je suis intelligent parmi tous ces musiciens na kan. Aomona te nde namoni nga car comprendre que je suis intelligent parmi tous ces musiciens. Ya vie ezokende, moi j'ai trois enfants, mwana mwana na mama na ye. Navanda na Cité Verte chez oncle na nga na 13e rue. Palais ya Kafu, chambre nazwaka argent de poche, banini banini, mais eza vie te. Naza kote mona petit moi Joyce Ntumba aza chroniqueur pe asala ba émission. Ayesanga kuna luka chaîne ya Gaillard mpona bete émission. Aomona te nde namonisaka bango te bon. Mais petit aza pena aveugle mais quand même aza na canne na maboko. Leader mosusu azongaka ya génération apelinga car na sa boulot na sa corps et âme même ata chez Fabro. Voilà, merci. Donc, bouti koyoka ba audio et ndenge ndeko na biso azali parmi bato bana ceinture ya Quartier Latin, ndenge abimisi ba vérité oyo ya moni ya kobimisa. Alors pour vous faire comprendre que non, tant biso bato ya média toyaka koloba que non, place oyo etambola bien te, place oyo etambola bien, bino boyaka toujours na ba commentaire mpona koluka kofinga, mpona kokanisa lokola ata moto okumisaka place moko. Donc bato bavandaka baovanda na ba artiste na biso oyo biso toyebi te, oyo tolobaka que non, ba artiste ya minene, que non, tokoki kocompare ba artiste ya lelo ba artiste ya kala te. Donc soki botali mpena bien, bomonaki no ba artiste na biso ya minene ya kala oyo bobengaka wana bazali na banini ka bakombo kaka nde moto etikala nde babengaka bango bibembe ya nyoka. Mais soki mpena ndenge bakatisa ndenge ba organisation, ba chanteur oyo baovanda na bango baza kose retrouver te, makambo mpena ezokende su ndenge ebanda kokende kala te. Aujourd'hui faut kondima yango que non, génération échangée, génération comme ya ba Fally, génération comme ya ba Ferre, génération comme ya ba Héritier Watanabe, et puis na bandeko bazoya bagarli Garveil, bandeko lokola bafabilous, bandeko lokola bagez Mawete. Donc topesa bango nde mpena chance parce que bango nde bazwi vraiment relève ya musique congolaise. Alors merci vraiment na bandeko nyonso batali biso partout dans le monde entier. Nayebi ke mon vieux Scotine Detani, papa héros, nde kaka toloba kozalaka toujours branché mpona kolanda ba news ya Christian Vangu. Merci infiniment. Balobi mare na biso moko, mama Patience Kabisa Kazadi depuis la France. Mare, tosalaka nde tolobaki ba décembre déjà yango, nayebi ke non, Liam Chris vraiment akozala ya kosepela parce que mwana biso, bébé na biso, mama Patience Kabisa Kazadi, et osala vraiment kitoko mingi. Merci aussi, balobi na le grand gérant Arnold Osongo, mwana moke na bambongo na ye Aigle, motema ya Melina la charmante Aigle. Melina la charmante Aigle, faut sentir jolibilité ya mwana mwasi wana pena. Donc Melina la charmante Aigle ya Arnold Osongo, le grand gérant. Merci beaucoup à mon boss, balobi Michael Mingashanga Aigle, tala bango toujours na ndenge ya likolo ya madame Voni Mingashanga Aigle. Nayebi ke tozala kosepelaka nde tolobaki ba merci ebele ya bamasa na nga nyonso ya P1D. Donc P1D, tona ba Joel Lobanji Star Well, tona ba Johnny Kwasa Allemand Noir, tona ba Cédric Lumbu Bauer, selon le cœur de Sarah Nganga. Les gros bisous à ma fille chérie Liam Chris. Quant à moi, je vous dis au revoir. Amfumu lengilengi betu tuyangaleli kedi ka ku community Selembao batungeni mfumu inu kedi kushe ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Télévision na Suisse ozoruru gwankunga mimboti ima théâtre mwana mamboti landa YouTube Télévision. Salon Flori. Mama moimwene mamwene kuna yuyuvula. Roger mwana mama Bala. Makanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ferose yagine ferose ferose makangwe ferose makangwe Metro Makengwe. Shadombala.